molimo ya Yvonne bando bimeleka na prison wana vous allez surmonter. Est-ce que ça la vérité l'homme de Dieu? La vérité wana ezaka ndeko Yvonne te. La vérité eza ebele et ça il faut confesser. Et ça il faut aller comme serviteur de Dieu. Ozomona ba prier pour naye. Malgré ba prier pour naye, esprit wana oyo lelo esali ke ba mona place mutu kezali. Esprit wana e bana déjà que se manifester pendant 2 semaines au bakunda ke bana ko se manifester na kata vie ya Diego. Déjà vengeance déjà bandaki. Vengeance bandaki déjà yemoko Diego azumutu arotika ngokuna rotika. Batika ngokuna po balandela ngobasa ba service. Ozomona na place ba ke ba pasteur akoluka nganga. Tandis que nganga wana tanga kei nganga pa pesa ni solution te. Nganga tanga ke atali. Habité problème eza problème nanga te. Parce que na ko bunda na ba esprit oyo ekufa bakufa muto akufa te asa la vengeance. Parce que elle kama kila. Ozomona. Vengeance ezo salema. Ndeko Diego azala ba ndeko Yvonne azo sala vengeance parce que eza vengeance na koloba eza nzambe ne mutazo justifier cause na ye. Mais ce qui ndeko Diego wana parce que nga na ndima te ke ndeko Diego wana alobi makambo nyonso. Diego eza na ba makambo ebele ndeko Diego aza ko bomba. Et soki alobi nyonso ta bombika nyonso papa tala toza ba bantu to ba africain. Ndeko mobali wana Diego azana ba po il faut afuta. Ba po cassé il faut afuta. OK. Parce que bon moya mutu eza sacré. Tango yozo luka osuki sabo moya mutu bongo. On nzamba bongisi liboso no yebite. Tango yozo osuki sabo moya mutu bongo yeba ke ekozapela ba retomber au vivre yango na vie na yo. Tango Diego amemi mutuka kuna sikona kati ya mutuka wana ezaki na ba manifestation mabe. Oyebi nini? Eza batu misusu papa bienvenue baboma bango te. Eza batu misusu papa bienvenue so bomie yeba ke no akufi na ye. Mais a soki na pesi bomo inanga te pa inayo nako pesa na nani. Soki na pesi bomo inanga te pa inayo nako pesa na nani. Ayesue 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 Kolonanga Ayesue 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 Kolonanga epai na yo kolo Yesue elikia na ngai tango nyonso soko tiki ngai lelo Zambe nani oyo ya kokambanga obele yo papa obele yo papa obele yo papa kolonanga yembali susu obele yo papa obele yo papa obele yo papa kolonanga. Alléluia, alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, place ses joies mio. Est-ce que toko kokumi sanzambe te? Toko kopé sanzambe merci te pour la vie. Gloire à Dieu. Avant to banda programme na biso émission lelo na posa maman moko papa moko atombo la mongongo apé sanzambe merci pour le mois de novembre. Apé sanzambe merci pour notre souffle de vie. Apé sanzambe merci pour ta pesa yo bana. Apé sa yo mobali. Apé sa yo mwasi. Apé sa yo mosala. Azo pambola ba projet. Azo bate azo bundela mutu pe na mona bitumba ya famille. Nzambo yo tozane loko opesa ete soto za merci te. Moto moko ko pambola nzambe. Tala ane oyo ebele babanda ki ngo basilisi yango te. Ebele babanda ki ngo kasi basilisi yango na ba hôpitaux. Ebele babanda ki ngo basilisi yango na ba prison. Mais yo nanga nzamba sali biso grâce. To bandi ngol, to bandi ane oyo tozo kende na ko silisa, to moni porte à prison te, to moni porte à société te, to moni convocation ya l'état te, to kutani na makama te.
te nzambe épargner biso pe épargner famille na biso yango toko pesa nzambe merci l'homme de Dieu pendant quelques secondes to adorer nzambe na bande ko nyonso o baza ko na biso élevons nos voix oh éternel Dieu nous te disons merci Seigneur merci nous te levons Seigneur Dieu de gloire merci pour cette année ya o banda ki na biso nzambe komi na biso na suka ya ne tala biso na kati ya mois ya novembre ya o to salini ni poto mériter to salini ni poto mola ya nzambe e bateli biso biso merci pour na souffle de vie merci pour na mokola lelo na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli tolobi amen tobeteli Yesu maboko makasi nzambe alola pambola bino bien-aimés dans le Seigneur encore une fois shalom soyez les bienvenus dans votre émission Table des analyses où ils allera toujours servir par vos humbles serviteurs. Celui qui est à ma droite, le prophète Gérard de Louanga Grâce. Nazara toujours nécessairement la pembeni ya Amina ma chère collègue. Ah Louanga. Nazara na esengo makasi vraiment Nzambe azwa lokumu apambola bandeko nyonso tu bazolanda biso dans la voie céleste. Nzamba pambola papa Alvin Beya na opportunité pe espace oyo aussi li kopesa na biso Nzamba pambola yo et Nzamba pambola ba maman ba papa oyo bazo soutenir biso na ba prière parce que c'est une facilité ko leka liboso ya peuple de Dieu voyez vraiment tozwa ba attaque de près de loin donc il sait que na monde la spiritualité et dans le monde physique. C'est que ça n'a pas été belé au tozo dénoncer, tozo ça la peu analyse, tozo nous capé ko éclaircir peuple de Dieu, ko tali sabango vérité chemin et peu ko même bango na kati ya vie et belé aussi physiquement bazo sepelaté, bazo luka beaucoup plus pour na ko luka ko ba complot pour na ko détruire biso pour ko déstabiliser biso. Vraiment biso to lembaté ensemble na évangéliste bienvenue mon frère na lingare makasi. Gloire à Dieu. On est là. Voilà, Nzamba Lola Pambola, notre cher fidèle téléspectateur, bien-aimé dans le Seigneur. Encore une fois, Nzamba Lola Pambola Bino. On est là avec notre sujet, Yamoko Lelo, sujet Moko Oezo Salabiso, tellement pas si trop dans mon thème du fait que comme on a moto Moko O Nzambe Akeli na Elilingi na ye. Nzambe a bongi sele ba projet à Malamu Lobi, moto Mwazaki na Makambo Rosala na vie. Mais comment on a mutu mususu aza ndenge moko na ye azo suki sabomo ya mutu et ça fait trop mal. Le lot kolobela disparition liwa ya ndeko na biso Yvonne. O bakota ki na kati ya contact to na kati ya relation na ndeko na biso Diego. En tout cas, tokolobela relation wana tokolobela dans quelques minutes parce que nanga na yo to landi ba vidéo to comprendre pendant l'histoire n'engezali mais elongo na l'homme de Dieu a komeka MP avant to kota na ba analyse na biso ya mokola lelo to te ya batu mais na rolinga MP avant to kota na mateya na tikelo mo temps mkie oyi ba ko expliquer biso na mukuse Yvonne na Diego babanda ki ndenge nini pe omemi biso mbangu na makambo liwa na ye apoto banda mateya na biso mokola lelo. Merci beaucoup l'homme de Dieu évangéliste bienvenue. Et au tigre en charge. Au tigre en charge. Alors le roi peut signer en charge, on peut signer en charge à Pamba, tu peux signer en maton. Amen. On peut signer en verge mon ko oyo et zo ba kenon verge oyo ezaba signe. Amen. Ozomona. So tali même nzambe tanga benga Moïse. Moïse alaki na ba doute. Oui. Yalo kwa ndengo bisinga na tikelo maloba. Na kokoza na ba doute. Mais siko doute o nga za nango. Yo sikoyo o asirenga opesinga sikoyo ba sini moko boye. Ozo tali sake na tana zoloba batu ba ondimisama. Voilà. Yango moni même Moïse tanga ngene dossier ya roi. Ayamdu ko bisaya ba maloba. Azaki déjà sûr katina ye parce que amona ki dessine. Premier signe ezaki ya verge bongana ki serpent devant roi. Ba serpent ya ba magicien ezalaki l'autre côté devant serpent ya Moïse parce que yende azali nyoka motako. Amen. Na désert. Alors, à part ça, Alexa qui deuxième signe ezalaki signe ya lèvre. Maboka Moïse comment ki na maladie ya maba, autre bengi lèvre. Azo tse na motolu na ye na libumu na ye et après avoir kotia maboko ne ebongani maladie. Moïse azalaki confirmation. A dit non. Malgré n'avoir na ndaku ya type oyo na banga te na ko avancer na ko kende pe ko na ko lokoloba o nzamba tindinga. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Merci beaucoup bandeko bozolanda biso et na lobi d'abord paix à son âme
et notre maman Yvonne place aux allées n'habite ça na lié nini mais nzambe ne mutasimbi molimo na yo. Amen. Malgré complot ya batu ya mokili baluki ba arrêter vie na yo na terre oyo mais alaki volonté ya nzambe te mais alaki volonté ya batu batu ba créer complot pour te déstabiliser lelo oza quelque part na malili ou bien tu quelque part pour na ko luka pe ko landela ba makamususu na l'état. Alors ndeko Yvonne papa bienvenue bayebana ki na ndeko Diego na église ya auto bengi mama Olangi pe banzamba zala ba que son âme repose à peu près bazali couple Olangi. Donc bisika o balobelaka si fait bisika o balobelaka combat spirituel ou bien un couple wana bateya batu sur l'état d'âme ya batu. État d'âme, oui, état d'âme koyeba état d'âme ya mutu eza nini. Exactement. Tant ndeko Yvonne azosambela kuna abandi na église wana kala. Abanda na église wana kala. Ah bon, donc kala do mondimi akuna. Mondimi. OK. Sera asambela akuna. Lokola sera za mondimi akuna. Baye ko sala rencontre na papa to frère on obenga na robenga terme na robimisa na roloba Manzombele Diego. Manzombele Diego. Donc cela veut dire quoi? Un assassin. OK. Mobomi. OK. Mutoyo azo aluki arrêter vie ande kona biso lelo akota na samabele. Oza na semence ya diable. Semence ya diable pe aza 10. Oui, osomona. Donc azaki déjà la semence ya mabe. Au moins une église. Église ya ka ba sainte nde ba yak église. Amen. Église eza ba ndoki, ba magicien, ba ta franc-maçonnerie, ba ndumba, ba kuluna. Bayaka pe église yo no mona te muto a prier sur téléphone to saka kiti na sac la kiti a prier prière esili ya délivrance ya ba combat spirituel muto ta saki ezate tout la musi ya zaza ba miyebi pe ba kota na église. Amen. Mais problème ezani ndeko Yvonne asali relation na ndeko Diego na kata église tant basali relation problème est que tu as condamné ndeko Yvonne te parce que tu as condamné bakufite bato ba weite mais tu as ça la analyse peut komeka un peu kobimisa mabe ndeko Diego parce que notre sœur malgré aussi ayebaki état d'âme nanu ya de côté aye atuna ki volonté ya nzambe te mais quand même asela ki muté à malamu ya ko adopter frère wana ko soyer malgré zo travailler na ye ko vendre pas na ye tam bakutani premièrement na sali analyse na lobi Seigneur comment notre sœur Yvonne paix à son âme a koki ko ça la relation na individu moko na kati église boyebani nanu vraiment bien te et après ko ça la relation na ye tandis que eza na ba loi pe maloba loba na kati ya religion wana na kati ya église wana avant ya koyeba mutu to ko la relation kaka relation bien relation amoureuse ou soit relation ya amitié atako aider mutu pour ça ba to misusu to bisa mbongo na biso to sunga bango mais ba mbongo ka oyo bisa na poche no écrit là peu problème peut-être bande ko pe ba landa biso lelo bokuta ba combat na ba famille na vie parce que osunga mutu mutu yo sunga a créé là ba problème lelo okota okoma na fille moko ya pasi à cause de bolamu na yo mais on sala kama bete mais ndeko Yvonne pourquoi pas aluka ki aye balanu état d'âme ya frère Diego parce que frère Diego kota lebe oui nzamba changera mutu na otala mundu apparence cité frère Diego comment na ye déjà boye au moins na keno amuta misama be dans apparence soit on est sur le plan spirituel et ça aussi confirmation na apparence na zolobela le frère Diego azalaki chrétien te frère Diego bazalaki batu moko be bazala ba monde ya mabe alala kindoki solo ba kindoki ça veut dire quoi donc bata ba greki alaki na ba kisi na ye donc ezali plan oyo ezalaki déjà plan préparé depuis kala asala
Muto ya sale loko ya boye. Cela veut dire quoi l'homme de Dieu? C'est que à sala ka déjà ba pratique oh déjà pas batu misusu. C'est que vie na ye azala vie moko ya ko agresser batu, ya ko enlever batu, ya ko luka ko zwa ba bien ya batu pour intérêt na ye. Ndeko Yvonne azui Diego. To sali ba investigation. To laneli lokola homme spirituel. Sœur Yvonne akomaki kobimana ndeko Diego. Bakomaki kobimana ye. Donc kobimana ye na kimakang. Mais Sœur Yvonne aza déjà na mobali pe babota. Donc mobali na ye ya ndako. Mais mobali wana avoyage ka bayebi ke ndeko Diego aza chauffeur. Mais ndeko Diego aza chauffeur simple te bakoma kobima na ndeko Yvonne. Bandeko bokoki na régie bakokotala bakokota au moins ba photo ya ndeko Yvonne nde bakangi photo na ndeko Diego akomi na point de fois ya kozwa maboko na ye ateli ndeko Diego boy osomona problème eza poto kende rapide relation na bango bandaki na église kuna tant ba ban église ba ye nango tina ndako ezaki relation ya bolingo te mais ezaki relation ya aide opesa mninga musala. Mais tant que mutadaki na difficulté aux juillet, au vendisi pe na ndaku na yo. Mais souki wana tende ko Diego, on dirait envoûta qui sert wana. Envoûta qui sert wana. Tant ba komi ko vivre, frère Diego a komi ko envier. Au moni si elle a pesa qui confiance. Na vita muta pesa confiance ko abizete. Problème est akinin. Ndeko Diego na ba interview na ye alobi to komaki na point ya koboma ser o pourquoi to ke epa ya papa o asala ka sécurité na lupango to tuniye to la ser o to sene 5 ans mais brisque ka balinga benga na biso akomi ko créer biso ba problème mutu abenga na mutu pamba te c'est qu'il y a un problème. C'est que Sœur Yvonne a compris qui déjà ma kamombe déjà ma benda zo ki décision ko lungola bona lupango na yo. Tabu bango bayoki bongo bazumu tuka ya Noah ya Sœur Yvonne bake kotika ngona boma o lelo tozomona batu bazomona ba image que nganga oyo babenga kiye oso bakena za mta pradi nini tradi nini donc bata basala bakisa bokoko non azanganga babenga kiye po aya kosala ba incantation asala ba cérémonie po ba esprit wana se manifester na mutuka te. Donc nganga wana akebo na kata mutuka azomona esprit ya mwana mwasi bakangie singa. Eza esprit moko ya vengeance. Tokokota na Bible. Avant tout temps la Bible, avant tout comme na Bible. To ke na ngona no moi molo. To ke na ngona molo. Na Bible ni ozo point ni. To simbi point ya nganga. Tozolo bela likambu ya makila. Bon, to lukina no to yeba raconte na bango ça magindenge ni c'est oyo sali déjà bien bon le quoi déjà dévancé quelle na idée na yo comme ça nga pe na ozo pour na développer idée na nga to fongoli la Bible. Merci beaucoup papa parce que on peut singa autorisation. Merci beaucoup. Ah et ça passe papa bienvenue. To suis Genèse chapitre 4 verset 9 à 10. Genèse chapitre 4 verset 9 à 10. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je ne sais pas. Ozolanda. Zamba tu na yo. Nzambe soba tu na likambu seka yebi problème eza. Ozomona. Pourquoi Nzambe atunaki? Nzambe atunaki pambate parce que a comprenaki ezaki na problème. Problème oye a comprenaki ezaki problème ani? Problème makila. Problème makila. Nzambe azolinga sikoyo a justifier cause ya ndeko Yvonne. Ndenge amonaki makila ya Abel ezoganga. Nzambe atuni frère na ye. Où est ton frère? Où est ton frère? Diego, où est maman Yvonne? Nasali nakobani na tango entre parenthèses. Na zongi mwasi mamuke. Soki bandeko Diego bakomaki na niveau ya kozwa mutuka kokotika na boma. Ezaki parce que nakoloba esprit na bango déjà mabe oyo ezaki kati na bango loko bande ko envier bomengo
to vie ya ndeko Yvonne mais erreur oyo esalema te eza nini peut-être sœur Yvonne abandaki kobetele basecret na ye bamakambo na ye nde bakomaki na point wana mais na moment oyo tozoloba toza na point ya vengeance mpe eza na bamessage oyo nzambe apesaki mpona makambo oyo ya sœur Yvonne natikelo maloba l'homme de Dieu mais oyebi merci na l'homme de Dieu na lumière oyo opesi biso na makambo ya relation ya Yvonne na Diego eloko nga ngo bakisa na bandeko nyonso baolanda biso eza que Yvonne maman na biso père son âme azalaki na relation moko le roi femme mariée toloba azalaki femme mariée azalaki na mobali na ye ozolanda bien mais il faut kolanda analyse opena bien esunga yo nanga parce que mutu nyonso oyo asaprochaka epai ya mwasi mobali nyonso oyo asaprochaka epai ya mwasi azalaka na objectif na ye objectif ekoki kozala positif to négatif donc mobali mosu okoyebanga bon mwasi oyo naopusa na pembeni na ye kaka to mosu mpona intérêt mosu okoyeba naopusa pembeni ye mpona bolingo ya solo siko responsabilité ezalaka ya mwana mwasi ya koyeba kodiscerne mutu oyo azoya pembeni na nga azoya na bolingo ya solo to azoya mpona intérêt songolo mpakala mama fungola matoi yoka ngai mwana mwasi fungola matoi yoka ngai eza na génération ya bana mibali mosusu oyo bazalaka wana kaka mpo baya kobebisa bavie ya bana basi soki amoni yo oza na mbongo amoni yo osalaka place ya bien bamisusu bakotela yango ata bandako ya nganga akoti ndako ya nganga azwi kisi ya domination mpo ntango akopusa na pembe na mwana mwasi ata ozalaki marie ata otikala ata kotrompe mobali na yo te ovivaka na adultère te mais ntango azoyo opusa na pembe na yo soki oza na bonzambe ya makasi te ozala séduit na bakisi na ye amen et akokota na vie na yo akodestabilize akozwa nyonso ya yo ndeko Diego na soki olandeleka nde oti oloba wana normalement boye anormal te anormal te eya na bato misusu ko osala no mabe me okutana mutu moko asukisi yo eya bamiva bafana pena babulaka bafemme marie basi ya bato futa nkota epa mwasi wana bala ne mena kota ye naza na baintérêt moko boye fo nazwa yango ifo bana basi bandeko na biso ya basi bazala vraiment très prudente ya bato oyo baza kosapproche ya bato baza kosapproche vers bango très prudente lelo ndeko na biso akei me yebake ndeko mobali wana Diego aza na bapo il faut afuta bapo kase il faut afuta parce que bomoi ya mutu eza sacré ntango yo ozoluka osukisa bomoi ya mutu bongo oyo nzambe abongisi liboso na oyebi te ntango yo ozoloba osukisa bomoi ya mutu bongo yebake ekozala mpe na baretombe ovivre yango na vie na yo yango toyomona nganga tusa tolobela no mpo ya nganga wana eza ndenge nini bon problème ya nganga wana ezali Diego akendaki kotika mutuka epai ya ser na ye na Boma na province ya Bakongo ntango Diego amemi mutuka kuna siko na kati ya mutuka wana ezalaki na bamanifestation mabe oyebi nini eza bato misusu papa bienvenu baboma bango te eza bato misusu papa bienvenu so bomi ye yebake no akufi na ye mais ata secret bomba windeni boluki bosali likambo na ndenge ya secret secret wana eyeba likambo wana eyeba kaka ndeko Yvonne azosala vengeance parce que eza vengeance nakoloba eza nzambe nde moto azojustifier cause na ye mais soki ndeko Diego wana parce que nga na ondima te ke ndeko Diego wana alobi makambo nyonso eza na bamakambo ebele ndeko Diego aza kobomba et soki alobi nyonso ta bombika nyonso papa tala toza babantu toa baafricain ocomprendre toa bayindo moto moyindo so alinga salo mabe aoke koaprete munduki te aoke koaprete mbeli te ainsi kaka akota na ndenge bokoko to na ndako ya nganga kosalo mabe pa salo vengeance baza donc ndeko Diego nde aza na famille ya Yvonne ekoki kofanda mpe boye balobi ke loko oyo bomi mwana na biso mpe tookotelo na ndenge ya nkinganga tooboma yo toza babantu toza baafricain esalemaka alors s'il y a des choses on ndeko Diego abombaki na motema na ye
na makambo asalaka to na makambo asali mpona Yvonne yebake molimo ya Yvonne bando bimele kaka na prison wana ozala tourmenté. Est-ce que yebi ke esprit wana oyo lelo esali ke ba mona place mutu kezali esprit wana ebana déjà ko se manifester pendant 2 semaines au bakunda ke bana ko se manifester na kata vie ya Diego. Déjà vengeance déjà bandaki vengeance bandaki déjà ye moko Diego azwi mutu akotika ngokuna kotika batika ngokuna po balandela ngo basa ba service ozomona na place bakeke ba pasteur akoluka nganga tandis que nganga wana tanga kei nganga pepe sani solution te nganga tanga ke atali habité problème eza problème na ngate parce que la korobuna na ba esprit oyo ekufa bakufa muto akufa te asa la vengeance parce que elle kama kila ozomona vengeance ezo salema ndeko Diego azala ba vérité on ndeko azala ba vérité l'homme de Dieu ba vérité wana ezaka ndeko Yvonne te ba vérité eza ebele et c'est il faut confesser et c'est il faut aluka ba serviteur de Dieu ozomona ba prier pour naye malgré ba reprier pour naye l'état ezali l'état osa musa naye peut-être place azakula na prison peut place ba omemaye emsusu akoko aussi kosela nzambe mais tangu mutu a confessé ba péché naye oyo ya mabe asala ba tuto parce que so totali balobaka 99 jours ezaka muyibi jour moko ezaka ya mukole loko c'est que Diego abana déjà kosala ba mabe et pas batu musu pas ya Yvonne siko tawo ndenza mesuka libo loko la yo za mobomi oza mutu mabe et comité ba na exposé yo osuka na maboko ya l'état parce que nzambe ye muka yebi l'état OK nzamba yebi l'état ayebi l'état c'est que nzamba ko condamner ba l'état te bi ya policier na biso te po bakangi mwana mobali wana c'est que nzambe aza pour l'état par nzambe ça par mbata mokili pe sali par l'état sali. OK l'homme de Dieu par là au lieu de soukara tozwa pas trop ya Yvonne le long de biso Yvonne déjà kufi aza suna biso te liwa ya mutu faut ya enseigner biso bato totika na bon moyo c'est-à-dire que liwa ya Yvonne il faut ezala mate ya pona Diego abongo la motema atika pena makambo azaki na parce que place oyo azali obima soute aza condamné à la mort obima soute alors le col aza condamné na prison tote ya Diego pour abongisa molema na ye nzamba za na posa molema na ye nzoto na ye kokufa mais molema na nde kotikala na bandeko bazona na biso to fungoli bible na mokanda ya 1 Jean chapitre 1 Jean chapitre 1 le verset 9 parce que quelque soit mabe ya Diego ba mabe o ya sala na mabe wa otuko sala nzamba na posa molema na ye nzamba na posa âme na ye lokola na prison kuna na prison da kokufa. Mais après avoir kokufa, tout me ka un peu kosungaye pour amnaye et ça la sauver. OK. 1 Jean chapitre 1 le verset 9. Totangi na kombo na Yesu. 1 Jean chapitre 1 1 Jean chapitre 1 le verset 9. OK. Tout bandango 1 Jean chapitre 1 le verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Et pour nous purifier de toute iniquité. OK. Wana nzambe ndazolo bana biso. Soki mutu azwi mokano décision. Ndeko Diego, place ozolanda biso. Confession eza nini? Eza ko bimisa nyonso oyo bomba ya mabe, obimisa otubeli yango. Yango nde confession. Confession eza tendenge koma kosala malelo. Ozana masumu na yo 10 oponi 8 au confessé C et D au bombi. On a confession te. Ce qui m'a confessé masumu mususu a bombi. A confessé ma bé mususu a bombi. On vivre quand na mabe. Na péché. On vivre quand na péché. Masumu sengeli muto bimisa nyonso ndeko Diego. Toyebi ke ezana makamu mususu yo bombi. Ce qui bombi mabe mususu na motema na yo. Yeba ke ata na prison place aux alliés. Au Rosalara à l'est, au Rosalara tourmenté. C'est possible au bandomona Yvonne na ba pongi na yo, au bandomona Yvonne.
na babutu na yo ozomona Yvonne ata na moi batu boyo obandomona Yvonne donc même na prison na obandomona azobimela kaka yo okozala na kimia te po molema na yo ezala na kimia na mikolo o etikaleli yo na mokili kuna na prison confesser masumu na yo benga basali na nzambe tubela bimisa confesser nyonso yo salaka nzambe na biso aza juste pe fidèle ya kolimbisa yo na sepena le bamo bible lobi awa pe ya kopetola yo na ba iniquité nyonso c'est-à-dire bible lobi etangi lisumu te lobi masumu nyonso mabe nyonso soka yo confesser nzambe aza juste pe fidèle ya kolimbisa yo pe ya kopurifier yo na ba iniquité nyonso c'est-à-dire Diego okokoma mutu ya sika même ata batu babana ko condamner yo même ata batu babenga yo mobomi assassin mais après repentance après confession na yo nzambe akosala yo ekelamu ya sika et c'est notre mission toyeli awa tolobeli bamakambo ya Yvonne liwa ya Yvonne eza po batu bazwa mayele bayebaka nani yango akoki koapprocher ye pembeni na yo avant pesa mutu confiance motema qu'est-ce qu'il faut faire pour yo s'engager na kati ya une relation topesi bato bamayele selon la vie to communiquer bato prudence mais na côté ya Diego il doit se repentir parce que nzamba za na posa ya Diego nzamba za na posa ya Diego nzamba yokaka pasi lorsque mutu abungisi ame moko et notre mission eza tote ya Diego abongola motema a confesser papa parce que confession bio Diego azaki enfoute ngana moni Diego azaki enfoute ezaki conscience na ye ayebi et en plus les autres messages autoropés dans la deuxième émission concernant Makambuka et Diego Oyo et vraiment bandeko bazwa na biso malgré comme presque à la fin et le comment on a ajouté dans l'homme de Dieu tikoloba au moins confession est la qui important bandeko bolanda biso ndeko pourquoi okoko bomandeko no pona ba bien matériel tandis que la parole de Dieu dit que non ne met point le monde ni les choses qui sont dans le monde osomona mais comment okoki kotia nakata vie na yo jalousie esprit ya tama ya ko envier oyebi tant mutu ya ko bi ko envier et ça déjà complexe tant déjà mon tête complexe na mutu na ye yo enviaka batu o enviaka batu o envia ko enviaka yeba ke non na kati ya ko envier wana liwe sali na kati ya ko envier wana ba malade sali na kati ya ko envier wana pourquoi bokre la batu malade parce que atali ke moi swana abali mubala mbongo moi swana azo sala boye ndeko wana vi na yeza boye ndeko zolanda biso banga nzambe yo zalaka mutia mabe na batu yo zalaka na vie ya kotonga ka batu ya kobwakela ka batu ba malade obwakela no ba malade ezope batu même ndenge yo okufa oyeba te eza batu misusu bakoza ba AVC à cause ya mabe bosala batu eza batu misusu bokufa ba mort subite eza batu misusu bokuta ba problème très grave faut aller à la fin panzambe basakana na nzambe te ndeko Diego il faut se repentir sincèrement abongo la mutema na kati ya solo abongo la mutema na kati ya solo et na osenga siko na kati ya famille ya ndeko Yvonne na yebite na mosala nzambe bakenda ngona mama bakisite oso comprendre c'est ça bakenda na bakisite ba musu pende na ndeko bakelo mako bikenda ba famille musu bakoko sa vengeance aussi to ba bantu bakenda ba gris bon le roi yo bominde on a biso même na prison no rumi na to okufa donc mutu tout a participé qui na kata liwande on a biso okufa donc c'est que ngelo na pesa message na famille ya une maman Yvonne et que boluka nde basala nzambe bakende basala service na kati ya lupangu wana lupangu ya mama Yvonne parce que na kati ya lupangu wana ya mama Yvonne nazamona eza na esprit donc wana tolobela kati ya émission mususu donc baluka basala nzambe et basala nzambe babondela pona lupangu wana et après na deuxième émission to komeka un peu koloba makambu o nzamba yebisi biso par rapport ya situation o yango na koloba deux choses poto selisa ya liboso eza que Bible lobi na biso à moi la vengeance à moi la rétribution nzambe nde avanjaka ba mabe o batu basala rabiso wana zo ba directement na famille ya ndeko Yvonne boluka te boluka vengeance ya mokili botika nzambe ye moko sala vengeance na ye parce que vengeance ya nzambe elekaka te parce que vengeance ya nzambe eleki ata ya bato mokili
eloko mibale bandeko na biso ya mibali tanga classe yekola musala bondela nzambe totika kozana ba initiative ke mwana mwasi na lokola za na mbongo na linga ye kaka pona lia mbongo na yeza mabe mwana mwasi abatu azali femme mariée aza femme mariée za na foyer na ye yo koti bikota koto simbi bakisa domination potango kopusa pembe na ye o envoûté ye o dominer ye o langwisi abandi koloba no ba secret na ye asala ka boye azwaka boye donc pour yo soit kaka biloko wana eza mabe conséquence nango yango totali place Diego Asuki hein totali place Diego Asuki alors to bongo la mutema c'est très important na banzi pona mokolo na biso ya lelo na banzi tokomi na suka amen tokomi na suka na bandeko nyonso oyo bazwaki occasion ya ko landa biso na émission oyo na kosenga place ozali tosala prière moko na ba nyonso bayambi nanu Yesu te c'est le moment bo pesa bo mona bino pa ya Yesu c'est le moment bo pesa mis bo mona bino et pas na Yesu parce que azana posa na bino place ozali kanga misu na yo ozo sala prière o na biso loba na sima na biso loba kolo Yesu toye liboso na yo na sima ya koyoka liloba na yo simba mitema na biso petola biso mabe nyonso tosalaki elimbisama tokoma bikela mwasika yawe pesa biso makasi ya kobanga yo ya kotia en pratique liloba na yo na kombo na Yesu. L'homme de Dieu prie. Éternel Dieu tout-puissant, Zambé yondo ebi mitema ya moko na moko. Yesu Masiya Nzamba bikamwa. Yawe toyekotika moment oyo na maboko na yo. Moto nyonso alandaki biso a disposaki ta na ye. Seigneur, kota na kata vie na ye, pezwa place na motema na ye. Nzambe changer ba vie ya bana na yo et la transformer sincèrement, ba se repentir dans la vérité. Oh, nyon surtout Nzambe ezalaki ba mauvaise pratique. Oh, nyon surtout ezalaki ba mauvaise cœur. Ba système diabolique na kata mitema ya bana na yo elongwa pe bazala libre, bazala libéré dans le nom de Jésus-Christ. Tiki était le Dieu de l'alliance, le Dieu tout-puissant. Nzambo atambola na Abraham, Isaac, Jacob, asalelo bola na kombo na Yesu. Amen. Amen. Nzamba lola pambola bino numéro likolo ya prophète Gérardel Luanga grâce ya se ezali yanga évangéliste bienvenue bien. Nzamba lola apambola bino bye bye.